Groupe afe na biso oma bamama banano balalie, elali mpe mba moko elala mpo banzembe mpe elandaka. L'homme mangera à la sueur de son front. Na motoki na yo nde osala damson, okolia. Mwana mwasi mpe okobota na douleur. Eza ba mibeko dia oyo Nzambe atiaki. Sikoyo soki moto aodéclare vraiment motoki na ye, groupe to eza awa ya bapépinière na ngai, tous les groupes na RDC ya bapépinière. Nakofanda boye, natali mpa Gabana, ah, place mabe ezali, mabe ezali ve na biso Caleb, Caleb Shamba, le président Caleb. Oza na bana ebele, mais soki bana nyonso babetela mabe na yo bravo, baokende na libulu. C'est-à-dire partout lelo eza époque ya ba Junior Mobikisi, Aida mwasi kati na mibali. Lobi wana ezalaki basere na biso babuyibuyi. Ozo comprendre? C'est-à-dire l'épargné circule quand Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya TKM TV. Awa nde place bozwaka banews na bino, awa nde place mosala esalamaka. E naomeka kaka kosenga na bino bos'abonner massivement sur notre chaîne, chaîne na bino, chaîne na biso. Donc bos'abonner, bos'abonner brutalement. Awa nde place bozwa banews, awa nde place toyambela bino bainvité oyo botindaka biso. Kaka nde tosalaka nde boyebi ti nde bokomelaka ngai: yambela biso kingani, tunela biso boye, tunela biso boye. Awa nde place bozwaka makambo wana. Donc quant à moi, je profite à saluer Dede Victoria, mama na Exaucé. Yo oyebi nde tosalaka. Dede Victoria, vraiment wana ya ngai. Angela Tamba, Enis Chita, Gloire Misela, maître avocat na nga. Donc vraiment lelo botunaki tunaki, botindaki ngai, nayebi te, nakomi na ye vraiment awa na résidence, place artiste azalaka. Tomeka mpe kobetani masolo kaka ndenge ezalaka, mwa bavérité, mwa banungunungu tozoyoka na monde na biso ya art, e tomeka mpe kosola yango na artiste. Yango nayaki vraiment epa na ye. Bonjour artiste. Ouais, bonjour Barika. Ouais artiste, nayebi bien ke oyebani, bato baolanda yo bongo, bato oyo bazwi na Australie, motu moko azwi chance ya kotala mpona mbala liboso, so okorappeler mwa nkombo, esala bien. My name is Mr. Kaluji, ministre Rando, autrement dit Papa Boussolo, artiste comédien de notre pays. Ouais, bino boyoki, toza vraiment na Kaluji, Kaluji ministre rancune. Alors Kaluji, pourquoi ministre rancune? C'est koza rancune trop. Pourquoi ministre rancune? Je profite d'abord de saluer mes miennes. Bayeba ngai. Na anglais sikoyo ekimi mpo naza cours anglais. Donc na anglais ekimi, bayeba ngai na anglais. I don't know. Small. Donc, Kitete de Bundes, exemple à suivre, Espoir Asuka, mon vieux London Mbala d'Amsterdam. Je te salue, mon vieux, sans oublier le pasteur Blanchard Logos, l'homme du moment. Le pasteur Blanchard Logos. Pourquoi ministre rancune? C'est pas moi. C'était José de Londres, Sida Bilele, mon président. Là, amoni nga na intégré groupe na ye. Amoni esprit, amoni complexe eza te, amoni règle du jeu, donc topartage le même esprit. Abi non, petit oyo, il faut azala bras droit. Mais ayako remarquer lisusu naza na facilité ya koencadrer mutu soki asali neti abunga, mais dans le bon sens. Ati non, petit nanga Kaluji wana, c'est bon, mais yo ministre rancune. Donc c'était Sida Bilele, nayebaka te inspiration nini eutaki ye wapi abenga nga Kaluji ministre ya rancune. Mais nga moko te namonaki rancune mpe bobangisa bato, mpo mama na nga Elena Manzila, motema ya Amede Manzila, asambelaka trop. Alobi: mais comment on peut t'appeler ministre rancune? Dieu ne veut pas le rancune, Dieu cherche la paix. Mais c'est pour faire plaisir à ma mère Elena Manzila, nabi désormais Kaluji nakomi Papa Bosolo. Ouais, Kaluji Papa Bosolo, bino boyoki, désormais Kaluji akomi Papa Bosolo. Ministre rancune nde bato nyonso bamesana kobenga. Après départ ya président de Londres na Poto, groupe ekufi. Mais bagroupe mosusu tomonaka président aza libanda, mais groupe econtinue koévoluer. Pourquoi bino bokoka kogarder structure wana te? Nayebi te, compétence eza te to nini esalaki no après départ ya président groupe ekufa? Bon, on a autant gardé, on a autant travaillé ensemble, mais. On peut pas aussi continuer toujours ti tokóma na suki ya pembe au sein du groupe ya moto. Ozo comprendre? Mais kolobaka ekopanzana, c'est trop dire. On est là mais dispersé. On comprend le terme? On est un peu dispersé, mais esprit ezali, parce que standard ekokufa te. Eloko ya moto ekufaka soki ye moko visionnaire asali daichu. Nde tomonaka Empire Bakuba esala daichu mpo ve Pepe Kale daichu. Tomona mpe Victoria, babranche ebimi bimi malgré fasala daichu. Mais biso sikoyo, Sele Bilele ye moko visionnaire azali, biso mpe bapetits na ye tozali, mais tozali na bamise en disponibilité. Donc Kaluji azali na ye, aza na mwa bosenga moko quelconque. Soki prêtre aye, omona biso tout po ekoma likambo. Sikoyo mwana azongela papa ya bango. Wana na groupe na nga 7e trompette, nayebisa bana na ngai, ekomi likambo, mwana azongela papa ya bino. Nga papa ya biso aye, nazongi nanu pa papa bino mpe boluka bapère na bino. Bon, balandaka yo. Bon, eya mpe na bato mosusu mpe tododi bango mpe, mpo ngai naza sikoyo, bagroupe to eza awa eya bapépinière na ngai. Tous les groupes ya na RDC eza bapépinière. Nakofanda boye, natali mpa Gabana nango aobesa makambo abe kuno. Bon, nadoda na Gabana Faro, nabenda ye nanu Bedi Mbenza, nabenda ye mpe peso awa. Bedi alongwa. Bon, laka azalaki, nabenda ye mpe peso ya soko frère Gaitan wana na première boye Elia. Natali mpe bagéri Matondo nango brûlé kuna na doda. On m'a appris aussi que Barik vient de créer son propre groupe na otala. C'est qui encore le nom, ma sœur? La Rose. La Rose a presté bien bah. Pwani Baranki? Mpe boye Toko Seti Toko, la fille androïde. Bam! Pour nga lokola maison mère, moni maison mère oyo kana olobaki baorchestre to eza pépinière na ye, aza na force, aza na complexe ya kododa mutu. Nga mpe nakozala bongo, natala bai na groupe ya Caleb ba. Merci beaucoup. Donc groupe ya biso Sans Souci, atikela biso groupe ya groupe ya bato nyonso ya ve na biso Sans Souci. Otala mabe nani, Flore Bangu nani aza wana, Pirode alongwa, Dudu Supu mba. Ozwi, otie na 7e trompette. 7e trompette, mpo oza donc bagroupe te ya bapépinière na ngai. Naobenda ngai naosaku, naleka na TV te, je recrute, venez. Non, naofanda mabu, naotala nani da zala da zala. Merci beaucoup, ministre Rankine. Toza na monde ya art, na monde artistique ya biso bato ya théâtre et mwa nungunungu mo ezokota, mais toyebi bien ke lisolo yango déjà nde place ekomeli. Mais Kaluji, conseil nini opesa mama Elise na président Caleb na makambo nyonso elekeli bango wana? Baboma ti suka, ba grande personne, ba grande na bagrand na bagrande personne, baboma na vraiment ti suka, parce que c'était pas moi qui avait écrit ça. Quand Dieu le Créateur avait dit: «L'homme mangera à la sueur de son front», na motoki na yo nde osala damson, okolia mwana mwasi mpe okobota na douleur. Eza ba mibeko lia oyo Nzambe atiaki. Sikoyo soki moto aodéclare vraiment motoki na ye, ocomprendre? Nayebi te ke makambo naloba oyo, soki ve nanga Modero Totokani, napesi ye mbote na chef na ya mikolo oyo Baudric. Koma chef bongo Chuke. Bana Matete, Matete partout bakenda badominaka kaka. Bon, moi je m'étonne, je me pose des questions, mais pourquoi Matete dominaka partout? Chef ni ezalaka Chuke Lomboto. Au moment où je te parle, c'est Baudric, c'est lui le chef. Donc nasi sa réponse na nga, Lise aza grande fille oyo aza na bana na ye, aza na foyer na ye, aza na vie na ye amenaka. Leo yo président oye opropose lisolo, papa d'accord, aye mpe asali, ekomi na ere ya lochocho yo minankio. On peut pas être là pour encourager le mal. Soki place mabe ezali, mabe ezali. Ve na biso Caleb, Caleb Chamba, le président Caleb, oza na bana ebele, mais soki bana nyonso babetela mabe na yo bravo, bakende na libulu. C'est-à-dire ve asola bien na Lise, et puis Lise afundi Caleb te, Lise afundi compagnie wana. Tokotangela yango mpe nkombo ya te mpo keba todame te. Polise afongoli biso miswa, otie nga na pano na yo, keba na kolandela. Ezalaki makambo ya film, elongi makambo ya film, ekomi makambo ya bapano. 54 pays, toyoki bamontant eza soki ba 100 000, ba 200 000. Sikoyo ozwa kaka ata 10 000 balles, yo dami ata 90 000. Mais vraiment Toulouse, donc Minankio, totalaki conférence de presse, toyoki makambo Lise alobi. Ah, mais Lise, nga bor na nga wana esali daichu, bor nini, range na nga bapine esali de la pente, il faut na entretenir epike bana banini banini. Ah, ata 3000 $ te. Or na tournage ve wapesa bo ba 3000 francs ya frais de régie. Entreprise lokola Sinark nde tomona yango, tala balogo ese bakozanga malare mpo bayamba bato na batournage moko comme il se doit. Yango mikolo je dis bravo mama Sila Hollywood, Sila Bisalu, nabosani koma site na ye. SB. SB, omoni ndenge ezotorture. So batie na casting, yeba ke kopesa raison kuta transport te, car eyaba ti liboso ya palin, ezwi yo na bagage ntina site. Siko baidéologie ya boye, il faut tosoutenir. Aya na souci mpo moto apasa, yeba apasa baninga. So emoni moto aodame sans ke abule baninga, afo ozo comprendre, aza faux. Faut pas kosala, tosala ironie sur ça. So bato bakotenir nga rigueur, je m'en fous éperdument, mais naoloba oyo eza vérité. Ça n'engage que toi. Ça n'engage que moi. Petite sœur Lise aleki na conférence de presse, VP a provoqué mpe conférence de presse, bato baye batala boye. Cordon Junior. Abimisi Junior. Soki oloba bino babata mayele koleka biso, aconsidéré bato abengisaki to adéconsidéré bango to contretemps to je sais pas. Donc eza ke baboma na ti suka. Pourquoi nabi baboma na ti suka? Baboma na ti suka parce que toyeba vraie vérité. Lise a déclaré badroit na ye oyo eza valable, bapesa ye. Aza folle te, aleka na TV devant bato boye, abeta araconte babobards, je sais pas. Et je pense pas aussi elle peut aussi cracher des bobards, osenti baterme, hein? Elle peut pas cracher des bobards. Donc pas chez notre président Caleb. Donc il sait et elle maîtrise très bien ce qu'il parle. Merci beaucoup. Toyoki réaction ya Kaluji par rapport ya likambo yango. Alobi baboma na ti suka mpo vraie vérité eyebana. Ministre Rankine, toyebi bien ke no yo oza artiste ya comédien, mais namonaka mwa trop nde nakoma koconstater okóma mpe kokota trop mama musique. Et puis mama musique yango nde okotela yango, eza na bamission, mission oyo osoutenaka, olingaka bamission mosusu wana te. Donc babi mpena Kaluji, soki olobi likambo ya Ibrator, faut attaquer yo. Nayebi te okóma porte parole ya Ibrator to ezalaka vraiment nini oyo esalaka no tomonaka yo na nsima ya Ibrator à chaque moment? Bon, chacun a ses délires, chacun aussi a ses désirs. Et mututu a rappelé na ba choix na ye. Vous comprenez? Donc, nga d'abord, Ibrator Patrick, c'est mon frère de longue date. À part non musique na biso, to baki star na biso oyo. C'est d'abord la famille. Alors, l'air moi ça na domaine ya musique aza koémerger bien, aza na balinima bien, aza na bainspiration moko. Donc nayebisi yo, t'auras pas l'idée. Natieke savoir na ye na savoir nanga so esangani, epesa un plus. Yango nasala choix ya kozala contre maître parce que au départ mutu tout abandonnaki ye, mais Yango soki esalaki okota Rankine, olingaka bina file te? Nani? Bina file. Nasali nini? Olingaki te? Oh, lipapa oyo vraiment nayebisi yo, eh! Toswa mamba bina file, natuni bina file, nabi mamba, mamba lipapa te, nabi bina file. Bon, na mwa problème. Ah. Kaluji. Tenez-vous prêts car l'album du siècle arrive, c'est pas sorcier. Avec Mambo baoloba yango. Donc yo olingi mambo ya bina file te, mais pourtant bina file mpe aza mwana mabele, aza mpe jeune frère no oyo oyebi bien. Nayebi te siko rankine yango oyo okota wana, yo oza no na monde ya art. Et puis même na Matete yango, omoni ekomi na bacomédien mosusu bakoma bata bina file, bato mosusu bata Ibrator. Nayebi te pourquoi baguerre wana. Kalukema. Mona maki. Badouleur ya bolingo eza comparable na moto oyo akufeli papa na mama na Donc ye. Bocomprendre ke no Kaluja bona ye korépondre mpo na tuni mamba bina file, ezaka ndenge ye alingelaka na ye. Donc boconfirme question botinda ye nga na tuna ye. Donc ye mpe na bina file ebelaka te. Je suis contre maître du son parce que mon frère a respecté nga mpe na respect. Bina file arespectaka yo te. Je dis mon frère, moi je parle de Ibrator, un intello de la musique. C'est lui qui fait des chansons en théologie, des chansons qui enseignent et des chansons qui restera du jour Merci beaucoup, merci beaucoup Kaluji. Des chansons qui restera du jour au lendemain et non des chansons soit balala, des chansons diarrhée verbale. Ça passera verbalement. Kalukema. Donc toujours comprendre va faire Je Kaluji. salue Bébé Bouchou, je salue Materazi, je salue qui encore? Bina file. Je salue Bina file. Yasser Arafat. Je salue Nono Fuji, désormais Batutu na les 16. Bina file. Les 16. Tokutana na Turquie na boutique na production ya masa na biso Bogali Bongongo, na boutique na ezwa idée abetisa Nono Fuji acoustique. Mama na ndule na Turquie. Ba idée ya kosoutenir yango wana. Et Bina puis file. bientôt mutu na nga Tiré mpe eutaki obima. Ah? Tiré. Ese- Ça rage. Libanga yo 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 yo, libanga yo yo, ah, libanga yo yo. Donc Kaluji, yo oyoki tiré te. Merci ya mwana azobeta lisolo libanga, ndeko na ngai carton. Allo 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 allo, Dicap la Merveille, moto aboostaka bavues te, prêtre na biso tu ye wana ya boostaka bavues te, abeta musique oyo nasali 1 million de vues te, asala yango te, ye ma œuvre ezopionner. Kaluji, omoni te ke ozozonga kaka na komono ya ministre na kinda bosolo yango mpena oyo yo mobiki na Katinga ve na ngai suka. Okomi papa bosolo. Bagdo kasi bosolo yango na oloba te. Ah, mais bumamba bina filo olingo oloba te kwa. Bagdo na baalbum ebimi. Mais tiré mpe ebimi. Ah, yango so ebimi, oyoka ebimi, seki wana eza na retiré. Yo komisi tiré, retiré. Nga nayebi kaka retiré de, ah, Watanabe, Watanabe avec Mais nabi ya bien succès osala mpena na King, poso King oleki partout, tiré ezobeta, mais yo ozoyoka yango te. Mi ange mi démon Watanabe, vraiment Gogan napesi masa nanga, je respire, chanteur avec conscience, je respire, pesi mpe baexecta, mais bato bamesana déjà kala te, bazwa date babengaka porte parole ya Ibrat. Napesa mpe programme ya bacontremaître. Donc lobi le 29 toza awa na sous région na Alliance, todécortique, todéconfine musique sikoyo. Après bozosuka programme mosusu, mais bientôt bomona baaffiche, tokoinonde mokili na baaffiche mpona koloba se sortie officielle ya Sco l'album, c'est pas ndenge mpena yoke na makambo wana, nayebi kena bina fili asala label na ye, aproduira mpe bato ya théâtre. Donc soki abengi yo na savoir yo oza na monde ya théâtre, aproduire yo, namoni oke te. Ve na nga Remi Kilola, mama na producteur, ve na so Alpha Bokole, ve na biso Major Bisadidi ele, tokomi na basila bisali, tokomi toza na babelle vie mabela, toza na ba ve na so ba Yves Lubamba, Top Vision, toza na ba Omoni te ke ranking oyo te, oza moto ya ranking na nzodinga kala, tonomona basede to président nazali bana président nakenda babengaka soki te. Basede. Na nzodinga kala, ntango yino na sede ozalaki, mais sikoyo na nzodinga internet sikoyo namona Kaluji azalaka mwa Omoni nayebi te. Sikoyo. Babengaka ete mpo nini? Omoni sikoyo. Ozalaka rankine na bato. Omoni sikoyo internet yango eye na lisapo onge onge, baninga boyoka lisapo ye, tosangani, tosangani, totiki mpe espace parce que tozala kaka wana te, kaka ezalaka biso mokili yaka tour tour na miti oyo série wana. Toza na baDicaprio, grand prêtre, oleka, toyaki na bato basuccès ebele, mais lelo oyo, moment oyo je te parle, c'est l'époque de Junior Sifa Mobikisi. Tangelanga moto aleki na minute oyo, Junior Mobikisi, naomona Aida, naomona Décor, l'homme du moment. Bato tu wana baotourne, baaccompagne kaka bango, et puis mpe na biso Vue de Loin asilaka te. Namoni otangi kaka to bana Matete nano. Mais bango baa bachampion te. Bo bana nini? Oh, bana Lemba nde bazala, bango basala trop, bana Lemba basali trop, basali baépreuve ebele, ocomprendre, mais bango moko baza conscient, bayebi ke na minute oyo mbila ekeli na Matete. Eva nde baport na bango tout, faut Junior Mobikis azala, n'est-ce pas bien? Osaka yo na calcul otie na Mobikisi nde azofula bana Lemba mikolo. Bon, kofula, c'est trop dire. Parce que bino babongo, faut Mobikisi azala. Tosanganaka mpona force, c'est-à-dire donc nazoloba makambo oyo nayebi, savoir Modero Totokani, soki atie yo na film na ye, seke ayebi make un plus ezali. Donc bato basupporte, bacomprendre ke mokili yaka tour par tour. Lelo eza époque ya ba Junior Mobikisi, Aida mwasi kati na mibali. Lobi wana ezalaki basere na biso babuyibuyi, ozo comprendre? C'est-à-dire l'épargné circule. Quand na français ya conjugaison, quand nous nous fîmes et aussi n'était pas. Mais selon les informations kani toyoka, bana Matete mwa trop tôt pa Edingwe esaliki makambo yango eza. Déjà champion Edingwe aza ve na biso, aza bomo coach epoka apesa makambo. Aza ve na biso na Matete, eza mboka bachampion na badomaine tout. Toya bachampion na musique, bachampion ta na musique to na Karmapa, le prince de la rumba. To na ve na biso Wazekwa, naotanga nano, to na ve na biso Wazekwa akutama musique carré magique. Tozalaka na Kofi, Papa Wemba, JB, Wera, bakangaka déjà. Okomprendre vi makambo Wazekwa asalaki pa apanzi carré magique. Bino kuna bovandi boye wapi? Monstre pesaka Nansi Bayo, comprendre? Tokota wana, towana banono Fuji R9, towana baibrator contre maître, toa mpe na Fabrigas maestro, toa mpe na bon guérison, il est riche, bampema, hein, il est riche, grand chanteur, parce que awa toyaki ma na université de Sorbonne, Badeplique, Barubino Mundibu, bato ebele bandaki kozwa chant awa, eh? Baka mwa basoli na bamasa na bango, baibra yaya bayembaka ensemble, bazwa mpe idéologie ya chant. Makambo naloba oyo, Watanabe, Héritier, Gogan ayebi, ayebaki ye Matete na carrière na ye, eh, ebakisa nini? Eza batémoignage, c'est-à-dire soki olobi tobungi théâtre, eza monene. Théâtre ebandi, biso tobotami te, bafilme esilaka te. Le baya lule bakoma film Barik, tu dormais, mais lelo c'est Barik scénariste du moment. Tous les films bomona na bayoutube wana, bondima te ke c'est Barik moto akokoma yango, parce que c'est maintenant, c'est ton tour. Apprécier l'homme de son époque, car l'ingratitude est condamnable. Ngai na apprécier bana mai oyo bakoémerge, bana mai oyo baye na baye théâtre na YouTube, eh? Neti banani yango wana? Baza ebele, baza ebele, baza ebele. Tanga ata mibale. Kela azalaka na nini na CD. Kela te, azalaka te. Baza ebele bon, na ndenge mabe te, babenga biso bato bazalaka balata basimisa sika boye, yaki nde bakombola bango baka sika boye, bato ba YouTube. Donc voilà quoi, donc toleka. Donc merci beaucoup, bocomprendre ke eza ambiance na Kaluji Kalukema. Bon, Kaluji, yo oza doyen na cop oyo, et maintenant namoni ekóma na gemo boye. So obengisi moto na tournage, obengi ke non, natie yo na casting, ayebisa ke non, joue na banani, nayebi te. Etant que artiste, so oyebisi ye bato oyo ajoue na bango, so ye asepeli te, amoni ka oya na ye te, nayebi te ojuge eloko wana ndeni. Baza bacomplexe. Mosala oyo elingaka baorgueilleux te. Un bon artiste azalaka ouvert. Tokozala mpe binemi boye, tokozaka te, mais scène oyo azalaka na posa ya kiennemi na bino te, aka na posa ya kigrandeur na yo te. Ye vivre et subir kaka les événements succès. Donc so boye babengi artiste moko atimbi wana, kotimba bato batimba fort na joue na banani, seke ayebi mpe ke seke bato wana bakozala na ye bien te. Acomprendre mpe ke aza mpe inférieur par rapport à bango, mpo ezala omona ma président na groupe ne aa Maradona, mais là bokobenge na nzonzing oyo bana ne baza te, aa na cohésion de jeu na mutu te. Pesa le meilleur. Tomoni ebele bakata banzadi oyo ma macho bisali, aotunama, eh, bozwi ye wapi, auti groupe nini? Yoki ojouer mabe pa vela so Remi Kilola aoye biso botingi nakosi. Bogistar, Bogistar. Nakosi te. Eh, mama na ngai, so ozalaki mama, sikoyo ojoue ta, sikoyo aoregretter ne e Makalunga ye aza wapi? Makalunga sikoyo yo mpe sikoyo ojouaka mama, ozwaka ozwa gene na bilamba olati mpe ojoue okamba e de Londres. Mama na ngai, de Londres aza wapi? Nzambe na ngai, ozwi na 50 épingle ekaboli yo. C'est-à-dire artiste azalaka na bacompte rendre na scène te. Casting, moto abengi yo, ata ennemi na yo, ata mbanda na yo, soki azali batie bojoue, yaka jouer, pesa le meilleur. Donc jouer, c'est vivre et subir les événements succèdent, on comprend. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, Kalukema. Aboyaka koya, atunaka bongo, aza yuma, taureau sans allure. Merci Kalukema, ça n'engage que Kaluji. Kaluji, oza na Kin. Oui, bien sûr, biso tout to environnement, tout ça, mais na Kin a ba groupe ezoleka. Okotanga so 5 groupe oyo yo mpena soki omoni groupe wana, oyebi keno te oyo mpena eningisaka ngai na Kinia, oyo bagroupe esa succès. Na kala toyebaka groupe ave na so Elombe, mais banda ve akenda, ozomona ke dindage ekota, ve akoma avocat, atiki bana bapesa ba les meilleurs, mais omona ke bana groupe Simba ezala groupe. Groupe Simba. Esali mwa limbisela na minute oyo bato tu bayebi groupe ya ve na biso le Bon Samaritain ya pasteur de la foi. Pasteur de la foi avandisa idéologie, bato bayebi programme na ye, journée ya diffusion na rediffusion. Groupe ave na biso oma bamama banano balali elali mpe mba moko elala mpo banzembe mpe elandaka e bayaya balali lekota ekangami bayaya balali. Oyombe gauche. Elala eve elali. Donc c'est à dire groupe na minute oyo oyo esala succès. Bato to bakomi plongé na banzonzinga o te wana mpe ezaka banzonzinga, bato basangani na ngai aloba bampe eza banzonzinga ya basangani ya groupe ya mayo te, eza bato basangani. Ah, namona groupe te nde toyebaka mwa bagroupe Simba na kala nde toyebaka Ngai natangela yo Kikedi. Oyebi groupe ya Kikedi te? Nayebi ye mo mutu, mais groupe kombo nango ezala nini? Rénové Kikedi. Nayebi président Kikedi, tobengaki Zoro Babel, mais groupe, kombo groupe moto apprendre nga donc. Vene ebele succès oyo na Kini so mpena koyeka te, bato bakokende. Telema okumbanga mutu na nga ye makambo esala. Groupe ya Ada, Manoir de Star. Ada asala groupe? Ve elekala RTG. Ya nango bombela ngai. Ah, Ada, mon frère de longue date, nayebi te kosala groupe bariki moto apprendre nga vraiment, il faut natala mpona napesa avis na nga quoi. Donc nayebi te ke asala groupe, nayebi bor eleka na RTGA ve na biso te, ve na biso Sinark mpe elala nango, Sinark elala te, Sinark Selola eh. Bino botala su TV te eh. Nini nayebi mpe groupe ya mutu na nga mo Navigator ayini, bakangi RTG na bayaya Navigator na ve na biso komo ekimi. Bongo groupe ya Konzo? Ve na bia, bongo groupe ya Konzo? Émission esili. Émission eza nanu. Bogista atelaka mamouvement mosalanga ata bino momela na tuni groupe ya Konzo. Bino boza fort. Tout ça napesa faute na CBS. Donc CBS isei. CBS ebomeli biso théâtre. CBS moto eza CBS na YouTube eyoboma ba vraie valeur ya boulot na biso. Donc CBS talaka, napesi yo faute na CBS. Nayebi groupe moko, Les Étoiles de président Bobo Manoka, oyo adefendaka boulot na biso na ye lisusu. Merci beaucoup, président Bobo Manoka. Aza kaka masa nanga bareseau akoma dadi dadi, mais groupe eza kaka Les Étoiles de président Bobo oyo ezovaloriser. CBS ebomi bagroupe ebele, ebomi bato ebele. Moto aza nao mire kozala président te, ya kodiriger te, ya koprésenter art na public te. Mais fai na CBS azwi espace et puis nakomprendre que CBS bazozala bango bagroupe te, bazozala nde mbongo ya fin du mois, ocomprendre. Donc bato bazala calme. Omoni siko mosala na yo, bato bamona baki oui, ozwa temps ya kotravailler na coulisse. Nga na batémoignage na oza bana ne melia te, bana ne melia nana melia ozala puisque vainqueur mpe oyo ya président Blanchi ozala. Blanchard oma président ya plus que vainqueur, eza ya Kader. C'était lui le président. Oh. Blanchi Maifunda. Plus que vainqueur ezalaki ya président Kader. Bino boyebi te. Mpe boyeke président Kader ayi président na ye. Donc voilà quoi, si bien ebongo makambo ebele, bato bazala kala te, baomona vraiment septième trompette, septième trompette. Toye kolongola bagroupe mosusu te, mais kosala de nos mieux, bato bacomprendre que ce gars part, mais avec des épreuves. Bakota na YouTube, babeta Abeda Show, bamonaka conception ya film Abeda Show. Yo apesaka bango ti ondima kuta ekoyeba ba ekoyeba mpo nanga, t'as pas cru. Kalokema français, en tout cas vraiment. Wana verbe nini? Ah, verbe croire. Wana ya moko. Merci beaucoup. Eza donc vraiment eza ambiance émission na biso ana techne elengi ya TKM nde place bozwa makambo. Vraiment, je tiens à remercier Bogi Star oyo azalaki vraiment na mpona kolandela mama ndenge ekende. Ya Jackie, bato batuna kobela ya Jackie boye mpo ya nini soki asimbi caméra te mobulu. Président, je t'aime, my foudre bébé, la rose, là où repose la confiance du chef. Donc soki ozosala émission na Kalukema, donc oyebaki ovandi liboso ya Kofi ya théâtre, papa Bosolo. Merci beaucoup, tozalaki, bozalaki ebele mpona kolanda biso. Ah, Kalukema, mot de la fin. Permission, mot de la fin. Bato vraiment omoni basere na biso ya théâtre ebele, mais bozala siko patient, bondeko so babilongi oyo bebela Rose yeyo aza ye moko te, bavanda ba toko toko, moto nanga vraiment toko seti toko seti toko, la patrona, ba Alaska Moseka, bajimima Ikangu, Baby Cœur. Vraiment bomona babilongi oyo, bilongo ya sika, mpo bokonsome basere wana mpe trop. Donc bomoni baniovi na bango, bomoni batempo, bomoni makambo na bango tout. Vraiment baflair yango eye, ozo comprendre, baflair yango oyo vraiment kita te de Bundes. Talaka na ye mama na nga Elena Manzila, Astrid Mulenda, Temple du Plaisir ya Charlie Prince na dédié bino sero BBC Lukamba, fille ya Banque Suisse et mama na Zion, Appel Masqué. Nakobosana te Antonio Fonseca de Bundes, mon vieux London Mbala d'Amsterdam. C'est bwaka mpe vie bato soki avec la permission de votre président so bazala. Je salue. Merci beaucoup. Je salue le pasteur Francine Djobo. Je salue ma maman chérie Tina Bongera. Merci beaucoup. Bravo, papa. Papa, ça. Ah, mon papa. Je salue mon papa, moi, Jeff Fongue. Je te salue. Oh, Jeff Fongue, comme ici. Ah, mais ça. Eh! Ah, moi, pasteur. Ah, ah, mon vieux Jeff Fongue, vraiment, nakamona ba vidéo na ndenge mère na nga Paola Schengen atindelaka nga na Nathalie Mabrija. Eh, ah, papa bango na gaz na poto, je te dis. Vraiment, moi, plaisir na na pembe na mwana ya ve na ngai pasteur na biso GF Fifonge ya Quartier Latin. Merci beaucoup. Donc balandi nyonso ozalaki présent mpona kolanda biso. Bogi Star, mon ami, yo yebi nde tokendaka na nde mamongo ekendelaka. Donc Gloire Misela Touré Tumba, so nabwaki yo te, ezalaka mwa lisumu. Donc Glodi Mumpai, mon ami Enis Chita, ma mama. Donc bino boza ya ngai en tout cas vraiment na elengi ya TKM TV, place bozwaki na baémission na bino. Bosalaka nde tosalaka, bobenga, bokomela nga invité oyo bolingi, tokokita sur terrain mpona koyamba.